Papa,
iloko inafandisi bino awa ngatate na bino mukanjira ekwambara basegisa ilongo batonga mukongo bawirini teta mbira batubu kama boku mutamutakara chaka maboku na posi tendokia loka kabulumbu kasi asarakana yendu mbate iza ilamba na ye amesa na kubima nango na butu boba mwona kaye na butu na komi mkoro ki mkoro nangai soki na lari na lamuki na chaku mwona njitu chaku ya madidi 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 malaria papa malaria te bongo nini kabu ya wadi tangu njitu nangai iku isa kukoma madidi madidi kula kisha kufa isa pembeni na mwona Je suis un peu plus de temps. Yo utikala na baleka na yo kaka boni. Yo kaki loko na tuna kiyoti. Yiba kitina nango. Marshi, iloko na kushenga na bino. Ata lelo na zate. Ata lobi na kuzarate. Ata sima lobi na kuzarate. Kuzara na bulie. Be iloko yungana zana uya kutike na bino izate. Bubere se lupangu oni. Na somba kiyango pone bino. Kasi loko ya mtu ya bane na ngayi na kuluba na bino mukono ngana kuzarate na yukate na seya mabere bino buboma na kibuteki lupangu oyu iloko mususu na kubaki seda bino ya mibare lelo soki nga mukanzira na zate tope lelo ngayi ndengi na komi boy isa pona zaraki kufanda na batu malamu kuzara na relasyo ya bie na batu ne lelo nga mukanzira na komi mukoro boy. Ce qui pone la relation, mais modèle solution, na kacha Bruxelles na Belgique à Sunga Kangate. Nelo Joaquin, papi bakazi, na Canada ndenga kenda kuna, izaka ka relation bane nangai. Mazaku lubana bino estu na yo, mimi, na winner ndenga buzawa, oyu bazaba leki na bino. Buzana na bolingo, buzana na relation. Ndebo kutambura bien. Ceux qui n'ont encore bien à DG de multi-service, Ferdinand Massunda Manda en Espagne, encore bien à soutenir Ngaï, papa Langaï, la bossanité IGF, Papinzita, c'est une bengue dans la lavage auto. À côté, quand on a papa, mon lobby, pendant que c'est ma chère. Papa, il est de vivre à papa, il est de vivre à la vie sautée. Il est de vivre à la avant que l'on ait un peu de temps, on a une solution. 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 On a une soki na zara kina posa ya kukende mikinzi ya poto mikili mena benga batu ibere yope
basunganga na sala nini na kenda kasi loku na kulubana yo uza mwana suka me uza mwana mbali mwana mbali ya saraka na suka te mwana mbali ya saraka tuzuri libo liboso maluba wana duongola yango kusina kisasa kutoko kwa lukatini na puto keluka ngu papa papa oyebi shasa nini tuzo vivre tala ba bato ba vani yando sunga diso basi kitoko me ba relasyon na bongo kwa wewa basu atam tati na te papa mese ma charge a famille se na kena kusunga bako nyo sotu Nzambi na tawu ya kala abala kulubila batu na bandotu peti lelo alubila batu na bandotu me batibeli ba negisa bandotu azawu yibate nzamba ye kulubila yu aya kutalisa yu aveni na yu lubina yu kusana ndengi nini isingili na yu uyeba yali bosu suki na comprendre malamu na kati ya ndotu wana yeba mwasi nini kubuta na yu oyu kutena ndaku Oya kubuku ya yubana, kwana bana na yuba za lalisanga, babu manakate, baswa nakate, babeba nakapamu kwa mbiku. Kwana bana oyu wazali ya tatamu kumabamu. Makansi za lakabemo, tatende mtu akutambu sabana. Nandengi oyu ya lingi atambu silabana. Lione, falanka, oyu ya mama, la blonde, ichomba, na monga fula. Na pesa hii kaka tolio inasawo pesa yushikudu. Ya mibali na kati ya ndotu wana, uzute sabaya na yuba a relaksyon. Ndengi nini bako yu kuzala, na ba voisinage na bangu. Voisin ba swana rana yute, voisin ba bundisara yute. Pwana, kana ngini na butu, kaka yu mta usani, ayaw tuambu la yufi ya sani. Amemi yu na tuta. Ndengi na bunda bunda na bagizama mbakea. Izama bi, nzanga ye kuteya yu. Sawa yuko ngai. Yamisha, kaka nendo tu wana isengili na yuko yeba kutika bana na yuko sika ya yomoku. Meta tanga na mochite na pina kupaga. Kasi nzema yeye kutele sa yuko aveni na yuko na yuko sio. Nzema tele sio aveni na yuko. Lumi na yuko. Mabaja usampua nendo tu na yuko. Yamine ilakisi kenzambi akubati la yuko tu ukoma mko. Ukukoma mpa. Ado ase nga pena wakoma pena na lefula nga katane. Nge pena na loti. Nga muna kula yawe zala ya lukuta. He? Na komponde yu. Nga kaba lubage, maluba mkolo. Mumoko mkolo, ilumba kasome yu misala maluba. Yange ilumba kasome. Tata, yange ilumba kasome. Yange ilumba kasome. Eloko, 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 eloko,